misale eza te to debeka na muke yango tolisa mabotati ça so la ndiga rose la to ba compagnie eza te ça to debeka na muke polibote esunga makana muke wana. Mais koto quand même boza na sécurité kulune eza te boza vraiment calme comme partout kulune eza ali kuluna ko dezangi te beaucoup ne bezangi be sigate partout ezali so luki kozwa so luki pe to kozwa te ko bi matongo na vie ezali ko lenda so lendi te eza passe na kapela ibanda nango 15h ti ba 22h batu ba panzani na bango batu balala la bango te ba panzana na bango bon muke ka bazo bunda la carte mo économie mutasali ayene dimanche samedi ambiance na kapela en tout cas kapela ele kalango bien muke ka nde bino mo bozo mona ka ya ka so na mbo te ko ya te po ngulu déjà 1 kilo nango pesé déjà so ba 15 000 francs de eza des belés de so so mi 4 kilos bon dana ba combien ba 60 000 de faut arana mbongo zo sou bière c'est bino bo panzi non biso to za to depuis 16h maintenant il y a un euro de 19h30 c'est que ma mboué qui est déjà bien est-ce que après la kapela batu balala ka vraiment na kapela ki batu balali ouais c'est pour lingi pe bango oyi bango baza ba yenga bango bango na ba bande bengana te mais classe moi ils a vraiment ofélé bon ba classe misusu bo ofélé mais misusu mbongo kaka plupart ne mbongo ba minerva ba 35 ba 25 de importance moreza na hote ofélé. Bonjour et bonsoir chers amis fidèles internautes bande ko balandi ya Congo Network TV des boyebi na kata ya bomesano si je na biso ya lelo eza bongo Kinshasa vie difficile to meka koyeba ndenge nini batu bazo vivre na kati ya ville ya Kinshasa naza précisément na quartier 13 na kati ya commune ya Njili to kotambola to meka kozwa vie ndeko moko ba biso ba difficulté nini oyo bazana yango awa na kati ya commune ya Njili la guitare espagnole lié yo ndeka toujours na mesana ko pesa no mabiloka bien vraiment to tambola to kozwa vie ndeko moko bayebisa biso ndenge nini bango bazo vivre awa na kati ya commune ya Njili na quartier 13 vraiment parce que tozo mona ba pesa mususu courir ezate vraiment to ebité qu'est-ce qui ne va pas vraiment alors que tozo na kati ya capitale vraiment to ebité ndeko mwasi bonjour ndeko to couture ozo sukula basani to ebité kombo nani kombo na Naomi toza na commune to na Njili Naomi habite toza na kati ya commune ya Njili to moi ndeko Naomi azo sokola vraiment basani Naomi to lito yeba difficulté nini o boza na mo vraiment na kati ya commune ya Njili difficulté toza na ka difficulté ya mai kaka koreza na moins peu bien mais mai vraiment mai passe non c'est que mai bimaraté to me kotam ça vraiment caméra parce que tout le monde peut bana bazo lekana na ba cantine mai to éviter vraiment ba uti nango wapi vraiment comme on a betoza kati ya capitale mais on dirait toza kati ya capitale te comme on a bana mikebo na ba cantine minene bazo tambola vraiment ko luka mai non mai awa ekenda banda mbula nini to ekenda banda mwa nini on a évité mais to rumelika na passa mai ba 3 mois na ndambo pe mai ezala kate mais courant ton yaka courant et vendre nango vraiment bien tozaka toujours na kata ba délestage ka courant pe ka ndenge maka courant soke bolambela ngote bo rapesela ngote ata bato bateka mai ba mai ezala pio vraiment malonga vraiment te. Bon, merci beaucoup. Naomi lobby awa courant ezalaka likala soke ye moyebo tiata congélateur ezate réchaud ezate dans courant et ya kaka tika kaka ya mai kutu ko lobate ezalaka na ngote vraiment ndeko Naomi à part mai na courant côté biloko kolia vraiment na Njili awa ezandenge nini ten biloko eza na ka lonzaka bombo kan so passe place na so biloko e mati côté pe biloko e mati ezalaka bon ko pa fuso ko pa fe commune ça so ko pa fu desa APD ça partout mais côté biloko le tlandaka ndeka vizo kende so biloko kiti apeki so ke mati api mati. Voilà, merci beaucoup. Ndeko Naomi alobi côté babilo ka kolia ezaka ndenge moko nde tomona na ba commune mususu ke mati ape na Njili na quartier 13 et mataka. Tozomona bana baza awebele bana ba telemi vraiment ebele bozo ba image bana parce que baloba ki pe ba école est comme gratuit. To me poser moi bana moi quelques questions ba répondre biso si réellement vraiment bazo tanga vraiment ba école ngoza gratuit à solo. Bonjour. Bonjour. Ya kombo nani? Kombo nanga Martin. Marto tangaka.
natanga na Saint-Martin. Oza classe ni 6e. Yebisa biso Martin bozo tango fele. Tozo tango fele. Bozo tango vraiment bien. Bien vraiment, bakoura bien vraiment bazo pesa biso. Voilà, merci beaucoup. Balobi côté étude moi na moko auti kolobaki bazo tanga vraiment au fele. To éviter parce qu'on est encore au début, to éviter na 4 ko zala ndenge nini bande ko balandi vraiment ya Congo Net TV, ndeka bomoni kaka ndeko nommé à répondre pour na vie sociale ya kolia ya mai ya courant et puis moi na alobi pour na classe. Vraiment to lito yeba lisusu ndeko nommé question mutuna na bisu ya suka to lito yeba. Côté o lokwa molili ezakami courant ezalaka te. Kuluna ezali to ezalité. Kuluna ezate. Donc auto vraiment batno so baza côté donc bozala vraiment na calme vraiment kuluna ezate sécurité za maka mais oh sécurité basoda pena vraiment te mais oh kuluna za ba jeune basangani groupe kuluna o bakala bato ana njili ezate. Ah voilà, merci beaucoup. Wana ezaki ndeko Naomi alobi côté kuluna ezana ngote bakala kala bango batute. Abi kuluna ezate kuna pe to tuni pe mwana biso ya classe alobi ke classe bazotanga ofele pe bazana bango à l'aise to kita to susu avi ya bande kuna biso mibali to musu bako expliquer biso ba difficulté nini oyo bango pe bazomona awa bande ko balandi ya Congo Net TV boyebi c'est toujours comme ça ezana bato balinga micro ezape bato mususu balinga la bango ko lobati ba mona na télé te aza komi bomba mais to zwa ndeko na biso mobali bonjour ndeko. Bonjour maman. Kombo nani? Comme na Nixon. Nixon tuzana venini. Oyo unga. Tuzana unga na commune. Kimbancheke. Ah voilà, donc nanga bo 13 côté musu Kimbancheke ko. 13 suki na venir ya kumbi kune. Ah de combal de luto yeba na kati ya commune bino ba difficulté ni mbozana yango. Ah difficulté za courant eza bien te mai pe pasi difficulté ne ming bina ngwana. Mai ba ezo ya cher. Mais courant to sera ngo mingi te mais ezo ya ndé cher. Mai pe ndenge moko. Vraiment balobi courant ezate. Courant est facture ezo ya cher mais courant o eyaka te. Mai pe kutu eyaka na ngote. Siko ndenge bino ba jeune bozo vivre na vivre vraiment koto est-ce que ba misala eza facile to ndenge ni ana kati Kimbancheke vraiment ba jeune bozo vivre comment bozo débrouiller kaka na misala mo to ndenge ni. Ah misala ezate to débrouiller kana muke yango to lisa mabotati. Ça so la ndiga rose la to ba compagnie ezate. Ça to débrouiller kana muke polibote esunga magana muke wana. Mais koto quand même bozala na sécurité kuluna ezate ni ezate boza vraiment calme. Comme partout kuluna ezali. Kuluna ko dezangi te. Bo kuluna bezangi be sigate partout ezali. Voilà, de combat la lobby kuluna et comme partout. Tous les manges ya bana bazo uta vraiment musika ndenge nini bazo kitana mai comme on a vraiment mawa mingi bana mike o ba ko za ta mususu na moment o mwana lali ou soit to mususu le mwana zo pemisa mutu na e ou bien to mususu mwana zo tanga mais bana bazo tanga vraiment malamu te pona nini akende ko luka mai po akende susu classe vraiment ba biloko boye ezo sala malamu te bande ko ba lobby ba lembi vraiment ko vivre vie ya molili ba lembi ko luka mai ndenge moko ya pasi eza vraiment malamu te donc to meka ko bongisa côté courant côté mai vie sociale donc to bongisa vraiment pour to zala bien to meko zwa ndeko mama na biso avandi azoteka vraiment to moni azoteka ba manga. Bonjour maman. Bonjour. Deni Bien. Maman to kuchu zo sukula ba manga to ebite ozotekela bana classe to ndenge to tekela bana classe. Maman to lito yeba vie sociale vraiment ya atolito yeba bozo vivre ndenge ni pona courant mai awa to vivre na difficulté pas ezali mai écoute ezala te to ke déjà soki ba 9 mois ngoyo to zala na mai te courant moko kutu to la kana courant parfois 7 jours 8 jours ba jour etikali to la na courant te courant zo ya ba $10 $15 to futa pona ni to la na courant te ba sur solution courant na mai. Si tout mai ezalate. Voilà, merci beaucoup maman. Maman cette déclaration alobi courant na mai écoute koto liwa ezalaka langote. Partout bato baso déclarer kaka courant na mai na 13 courant na commune njito et Kimbancheke balobi courant na mai. Donc partout bande ko na biso bino bato bozana ba poto na ba Angola bokena partout libanda mboka. Oh boza mitima malamu bo meka mpe ko sunga ba commune na bino parce que tozana commune Kimbancheke tozaki fe na commune njito bato bazolela kaka eloko moko. To
donc gouvernement azo assumer ba responsabilité mususu te parce que to éviter bazo sunga partout te tozo mo place mususu ezo bonga place mususu bazo bongisa te mais bino bandeko boza pe libanda ya mboka musala makasi ya kosala yango oyo oleki ya kozwa ba mbongo ya kokina ko bebisa ta mususu ya kosala ba tourisme mbongo boy oyo eza bien te et ozala bien quand même koya kosunga bandeko na biso oyo komona mama boye avandi pena mama moboti azoteka ba manga boye bane bele boye bazotambola ba mususu baza libanda to éviter qu'est-ce qui ne va pas balobaki classe eza ofele mais tozomona bana mususu baza kaka boye bazotambola tambola mbongo vraiment pona kosunga bana to éviter tomoni ndeko biso mobala asali déclaration alobi classe eza ofele te bazosenga bango mbongo mama bando moni classe bandi est-ce que babengani déjà bana na babandi obengana te mais classe yango eza vraiment ofele bon baklasse misusu bofele mais misusu mbongo kaka plupart nde mbongo baminerva ba 35 ba 25 de importance moko eza na ote ofele. Voilà maman bi importance pour la classe ofele c'était parce que ngapi na moni bane tozomona bane belé bazotambola kaka boye to éviter bandeko bino batu boza libanda ya mboka musala makasi ya kosala vraiment yango nazobeta sete kosunga bana o baza ba orphelin na bana mususu o bazotelengana kosunga ba commune na biso vraiment eza bien makasi kotonga oleki ya kosala ba mbongo ba ambiance soki bozotonga e kosala biso bien donc Congo Kinshasa eza capital moko boya munene donc tozala mambo ebele ya kosala mais tant bozo ko kosala ngote bambongo na bino bozo bebisa ngo kaka na ambiance eza vraiment malamu te bato bazo kene mukotambo musika komona bana miki ko ba charge ba bidon vraiment eza kitoko te tozala kati ya capital mais soko hôtel vinde bato mususu bazo vivre c'est comme si tozala kati ya capital te on dirait tozala na ebite soki mboka nini kutu na tangela ngo kombo komona vraiment boye eza bande ko ebele to mususu bavanda na venio bakena ba bakina ba Angola bakina soko bakoma ba boss bambongo na bango bazosala na kuna ba ambiance mais or que e koza bien ko bon satan mususu avenir na omo boyebi ke ngala vana kana njili na quartier 13 eza quand même fier eza fierté na bino ko bon soko yo bongisi ndeti avenir na bino boy eza bien de ko mobile tonde ko mwasi eza bien makasi mais bino bakoma ozo bambongo ta mususu ko bebisa ko sa ba ambiance tozomona gouvernement na biso awa on dirait zali c'est comme si on dirait zate parce que jusque là misala ezo sale matin tozomona kaka ici vraiment ça chauffe tozawa puis tozomona kati ya kapela tozomona kati ya kapela bisika o bat balala raté donc tozo comprendre te babiki ça vie difficile ambiance facile ambiance on ça les makoma to éviter bi votre boza libanda ya mboka boza ba poto na Luanda partout dans monde entier te so bino votre boza tina ba mbongo po ba ambiance ezala boye to éviter donc awa eza ko yinda makasi donc eza vraiment ko yinda makasi je ne sais pas ba mbongo ngo ezo uta wa parce que bat ba lela ba misala ezate bat bazoloba difficulté zali mais tozomona ka ba ambiance bat ba likola la te to éviter vraiment qu'est-ce qui se passe to me ko tuna vraiment de comment bali parce que to moni bazotumba bataba awa donc c'est que zo yinda makasi vraiment donc bat bazolia bantaba fort to tuna nande comme ça mobali o ateka kantaba awa est-ce que bazoteka vraiment ndenge batekelaka ou bien eza ndenge parce que batu baolela na ebite bino ba boss bino batu botina ba mbongo to ndenge ni bonsoir ndeko bonsoir maman papa obinga mna komboni nga kombona nga shago atoza na kapela donc kapela pena oyo ekenda kombo o pena ke misune bandela donc pena ya kapela voilà bino mo bozomona sima biso kuna eza vraiment ya koyinda makasi misuni ya gogo balobi taba nde taba ngulu nde ngulu donc vraiment na kati ya kapela eza ya koyinda ndeko mbali toli totuna parce que bato mosusu bazolela balobi ke mbongo eza te na mboka mbongo ezocircule te bato bazosouffrir bamosusu bazolia bien te bazodéclare siko est ce que nde bozotekela vraiment bozoteka bien vraiment ndenge vraiment taba esengeli etekama na prix na yango vraiment normal bon mbongo eza nango mbongo ezalaki te mpona nini bana klasi bazongi yango mona ke mbongo bandaki komonana te bapapa basamaka na bango ya classe bapréféré te ke bayaka yolo baliaka me bayaka bano préféré te ke baya yolo mpo bana bazonga classe yango mwa piaka ekotaki mokie me na minute oyo yolo eza nango calme toluka mbongo na kimia donc mikie mpe eza nango oyo biso tozwa oyo tobokola mpe baoyo baa na nsima yango mpe biso toliaka na bulo wana kitaba na ngulu. Voilà, merci
merci beaucoup de Komobali à lobby. Difficulté Zalaki parce que mes parents ont préparé rentrée scolaire. Mais pour le moment, c'est vraiment normal parce que déjà si reprendre pardon, études na bango, donc il va comme déjà côté normal. Tu éviter ambiance où il y a un capella et ça chaque jour to ezalaka pendant la week-end. Non, ambiance au bena ya capella. Donc capella est pour farater. Donc ambiance à capella la rapena chaque jour. Ambiance na ambiance. Donc chaque jour on zamba sala ya la capella. Parce que batu musuba olela babi mbongo ezate bana basi ba mbongo la bana te mbongo ezate te ba mbongo ngo ezobota mala majito ba mbongo ngo comme ça ba mbongo moko eza normal vraiment o ezo sopana ana kapela boy parce que comme on a ambiance boy na kata kapela donc eza vraiment facile te pour batu musuba olela na minito batu musuba liete batu musuba lobi ke biso to la linza la to liete mais ana kapela ngulu ndengulu babi tabande taba. Pour y en tabac vraiment et ben tu n'as combien à la carte. Bon, biso la capella donc tu bon marataba, ngulu, tu bandara taba ya moxo taba tu bandara na 4000 était comme on a 4000 ngulu kilo et à 14000. Voilà, merci beaucoup. Donc, à mobile à lobby, à Morson, tu as besoin de 4000. Ngulu kilo est à 14 000, mais bazote est toujours normal. Tu as évité, vous pensez que vous avez la babine bon exaté. Mais tu me souviens, on a rappelé la balade raté. Du jour au jour, on va zoter quand la banque a tabandé les alaka. Comment tu dois comprendre que tu es bon en réseau ou tu as pote, et zo ou tu as loin de tes ou tu as wapi. Parce que tu me souviens, la balle va misala et zaten de combat la vie à côté comme micro, tu as tous les sous de la vie sur moi, qu'on a évité de côté de malobé sous qui wana parce que donc il y a vraiment assez qu'on calme solo. Ceux qui ont loukité au reliaté. Bah on va dire pia que koti po ani alukakate. So luki Nzambe ape saramuto wa lukaka. Azangi sarate fo lukaka po ole sabato bana sima. Biso to lukana biso to liaka na biso to zanga na biso mingi ma ya mukezanga raté. Voilà, merci beaucoup, c'est de l'ambiance. On a capé les échos, il a tout de suite de la biso moi comme au Bali. Bonsoir Ndeko. Ouais, bonsoir maman. Ndeko to ça vraiment. Ah ben toi on a Dallas. Ben a capé la place finale que oui, Milulu est là. Laisse-moi Mili Mouela là. Milulu. Ah, Milulu est là, voilà, donc il place vraiment ambiance là là. Ambiance on a capé là, et ça la pendant le week-end, samedi, dimanche ou comment? Non, awa peneza que oui, maramboza pena ndenge pena. De awa isa ekangi ba place tout ba staff tout. Yango nde kangi. Donc ande naza boy, nana jika. De nena bonana mona poto et 10 mètres Goliath. Autandira Belgique de toyeka poto liaka ntaba à partir poto sangwa ADC Panzana na si habiter à petit fois mais manga no awa na vivre onde za la réalité nango no moto zana e na tsani mo komanda ngulu bala poto balobi bino pe bolinga kotika te ba ambiance toujours kala kata kini ba mama ka yango otolo bate bozoya awa mbongo botaka ngolo mo misala bino bozoya lisusu bozo soutenir bito sona ba ambiance bala poto oye mo na poto ngana tamona e aye pour à investir na kata mboka de bato bazo ba emploi mikolo ya voilà service à sécurité toi na chambre froide toi na activité belé service à nettoyage. Comprends? Comme finir, toi, ma mobile tout ça là. Voilà, merci beaucoup. Balobi tourisme sexuel na kata kinto boya. Balobi to lingande bato boyele ti mettre chada uti photo aye mettre Goliath aye awa pour asanini atonga. Polo blebe baninga bazwa misala. Vraiment eza idée moko eza malamu, vraiment eza malamu mais de kolanga keba o eza kapele, ozambo na suto sisa ana kapele parce que on na mona ana ebi kuto sona lobali la tourisme makasi donc non, vi awe mené awa so de on ne balobara pas get nani masa onani fabulous de soza mbongo to kewa de aizane soza la mbongo de yaka so la mbongo te koya te po ngulu déjà 1 kilo lango pesé déjà so ba 15 000 francs de eza des belé de so so mi 4 kilos bon dana ba combien ba 60 000 de faut za na mbongo zo sou bien c'est bino bo pandi non biso to za depuis 16h maintenant il y a euro de 19h30. C'est que Maramboé qui est déjà bien. Est-ce que après la rappel la batu balala ka vraiment ana kapela ki batu balali. Ouais. Ce pour lingi pe bango oyi bango. Baza ba yenga bango bango. Baza. De so lingo la yo moko. So lingo la yo moko. Ce pour lingi o betaka bango na bango. O mo la peka bango na bango.
Voilà, merci beaucoup. Balobi awa na kapela eza vraiment ya koyinda. Babi awa eza vraiment ya koyinda, vraiment la kata kapela awa vraiment eza ya koyinda makasi batu balala kate vraiment la kata kapela awa. Tota ba mama na biso ndenge bazolia bazomela vraiment awa la kata kapela donc babi batu balala kate. Balala kate awa la kata kapela donc somo likolo somo donc mutu likolo ya mutu awa na kata kapela. Donc balobi somo makasi botaka na sima ponde eza ya koyinda. Ah, bah toi, dit que c'est une vie difficile, ambiance facile. Tu as évité. Les gens qui ont été bon, ils ont eu des collègues, bana poto, bana ngola, partout dans le monde entier. Puis tu vas au Tinda. Bon, ambiance c'est la facile, ton dernier, parce que bien c'est difficile. Mais ambiance est la facile. Toi, mais rassure aux autres, quand nous sommes au bal à télé, ah, bah bien pas tu m'arrêtes pas, somme ma casse n'a pas rappelé là. Bonsoir. Bonsoir, ya boni. Malamba le bio pena a somo lantaba. Ah, lokuta mabe yomo somona. Mabe nde soko mona te mais là osomona na mupanzi mais mesa ya junior ntabezo tumbama ya dega. Ngulu ya dega. Taka ngulu to teka ba ngulu moya bakala mutea. Ba ngulu bena bana ba vétérinaire. O ba yo te kapso to teka la batu. Mais à la carte qui n'est pas tout le la vie est difficile. Ce qu'on a maman bon la carte appelle la moto ma casse me battu la tébilo pengulu ngule keye zongi. Ce qu'on doit éviter bon bon on est autres wa ba photo ba ngola tondenge nini parce que tu vas la vie fait ça passe. Et ça le roi artiste est sur Fabien Zaloba qui peut mokiler tambola bien. Babo boss bazala ba mécanicien bazala ba bobola pe bazala pe ça bien. Pe so ça boss. Otinda nga tenga pe na tinda ote. C'est que il faut bisonner autos zaka aime souffler ko senga poto tinda matozwa musala nde yangwana. Voilà, merci beaucoup de kolanga mobile abi ndenge kaka maestro Emma. Mes salutations comme belle maestro balobi maestro triple pensa. De kolanga mobile lobby pour musala tamba malamu pour ba boss bazala. Ba tu pe minelo ba musufra bazala donc ça la moi bien quoi. Balobi bangonde ba tumitaba ana kata kapela so moi na zozwa bango parce que bangonde do ba kande ko lia awa. Pour moi bon moi na sima kuna eza ko inda ngule kezo ntabe kezo ni. Le mo moni ambiance zo continuer. Babi papa Roger Bamba balobi papa Roger Bamba papa moko social solara bien balobi maboko pete poche zo ba tous mo boezanga na ngwe direct quoi. Babi Ariette bon motema bata Paulo Nzengele ambiance zo continuer toujours na kata kapela awa vraiment za ko inda to mona mama na biso awa zo lia. Tandis que bato musu balobi vie est difficile. Mais bato musu ba sakana mbongo ezo uta wapi. To tout le nom maman na biso. Bonsoir maman. Bonsoir. Chérie, bonsoir. Boni maman. Qui m'ezaline? Maman to moni ana kata ambiance vraiment na kata kapela to ebité. To lito yeba est-ce que ana kata kapela vraiment bato balala ka maman? Ana kapela ibanda nango 15h ti ba 22h bato bapanzani na bango. Bato balala la bango te bapanzana na bango. C'est comme maman to lito yeba bato musu balobi ki sa vie est difficile. Bato musu balobi oh tozo lia te tozo tangisa bana pasi mambo eza pasi. C'est comme mona ambiance eza facile boy. Bambongo ngo mama ezo uta wapi o bato ba se l'ambiance facile boy. Ezo uta ba poto to bangola. Tom monsieur poza mutu mo na poto to na ngola to wapi asunga ka. Bon muke ka bazo bunda la carte. Mon économie mutasali a ene dimanche samedi ambiance na kapela en tout cas kapela ele kalango bien muke ka. Est-ce que maman aime surtout lui toi vraiment ah na kata rappela ambiance ça chaque jour de la samedi dimanche te na kapela penda samedi dimanche les karalango par rapport à ba jour mususu etikali. Ah voilà merci beaucoup maman biso lobby na rappela ah ambiance ça la lango mais samedi dimanche et les karamakasi bino mo bo mona na mesa maman na biso eza ko yinda babiloko ebele da ba masange tondi na mesa mama kutu yema ko liboke ekeye zongi. Bon appétit maman. Merci maman. Maman la biso balobi bato bazolela vie eza difficile maman la nga yo liboke na facilité boye manger nous ça la pose liboke na facilité. Na ça manger te ezaka babi ko luka so luki kozwa so luki pe to kozwa te ko bi matongo na vie ezali ko lenda so lendi te eza passe. Voilà merci beaucoup maman la biso lobby vie eza lango difficile.
mais il faut oluka mutu azoluka ayenda azolia oyo azoluka te akolia te balobi paolo nzenge le tour du monde mwana mobali asomba mutuka ekendaka kotika ye na wese balobi ezala te mepa na ye ezali mama riet mama moko social asololaka bie babi trousse moko ezangela nango direct pourquoi pas papa Roger Bamba balobi so momoi la guitare espagnole otelemaka boye boyebika basija kafu c'est toujours papa Roger Bamba balobi bébé moko ya 2019 bébé moko kano bébé moko joli la mignonne bébé ya la sublime babi la guitare espagnole la sublime yeyo na pesi mbote nanga vraiment na mokeli nanga osala kenga na zana zo pema ya ofele babi nzambe na likolo pourquoi pas ma petite sœur adorée balobi Berlin moi sa taille ma sœur adorée balobi Povarine Ndongo Karine na kata Luanda balobi yone mufinu kwa Luanda na lela bino trop ba fan nanga babi Congo Net One TV yango Congo Net One TV yango yo osala que la guitare espagnole alata la guitare espagnole alia bien à vivre bien après on peut pas bien balobi ba nyonso batina tina ba code babi $100 c'est quoi $200 c'est quoi bon 1000 euros et ça coûte moyenne 0 babi ba o basala la guitare espagnole a se retrouvera toujours dans ba code moko ba kitoko pour Western Union et lemba nango ngai balobi kano makasi na lela bino trop beau s'abonner na Congo Net One TV parce que babilenga boy c'est nulle part ailleurs na pesi mbote na équipe technique nanga mobima na lela bino trop bilelo to na kata rapela lobi to kozala wapi bongo lobi kuna to kozala wapi to kozala wapi